Bandeko, boboto, bondeko, bisika nyonso bozali na kati ya mabota na bino, kimia na Yesu Kristo ezala na bino ntango nyonso. Bandeko, lelo na ye tokosolaka lisolo moko boye, eza ya moke. Kozwa lisolo moko boye nde oyo ndeko moko auti kopesa nga lelo na Chateau Rouge. Ntango nazoya mosala, nauti mosala, tokutani na famille yango, bango, excuse, babandi bayebisi nga lisolo wana. Bango mpe bazalaki, bango nyonso tozalaki, biso nyonso babi nango kutu natanga na bakombo baza su. Tolobi nzeta moselu, tanga kombo. Nga bi te, nga natanga bakombo te, nakopesa kaka toli, mais kota kotanga bakombo, vraiment nakoki kotanga bakombo ya bato te. Problème ezalaki ndenge wana, tosololi na bango, ezali likambo ndeko na ye ya ndeko na mwasi bautaki na Angola, autaki na Angola. Sikoyo ayaki, azalaki na zemi, bayaki na mobali na ye. Ntango sikoyo bazalaki na mobali na ye, bazalaki na mobali nde bakomi awa. Tutu boyebi kaka nde tosalaka makambo ndenge ya bana, ndenge ezalaka, ndenge elekaka, boyebi yango. Azwi, basali lisolo ya likwela ya mwana, basali likolo mwana mpe basali masolo mpe esalami nango. Bakomi okende, babuti mwana moko wana ya liboso, wana ya liboso, baye kobota ya mibale, baye kobota ya misato, baye kobota ya mine, bana 5. Nzoka ntango bakomaki na bana 4, mobali siko, mpo basambelaka na église yango soki na Saint Denis, basambelaka kuna na ye mwasi na mobali. Mobali mpe ayembaka, aza mwa mutu, nayebi mpe mobali, bango nyonso wana. Mobali mpe aza mwa mutu, ayembaka, aza mpe moto ayebana quand même. Nakotanga ye, bango babi natanga bi te, nakotanga te, tala kaka esala bien te, yango naboyi kotanga nkombo. Balobi bango bazo insiste kaka natanga bi. Non, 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 je ne peux pas le faire ça. Yango wana sikoyo, na ntango basali bamakambo wana, mobali sikoyo, sœur moko ayaka na ndako na bango wana, sœur yango ya Congo Braza, basambelaka ne kuna, ayaka wana ele, sœur wana mpe ele. Nzoka sœur wana ayaka wana, ndenge ayaka, bandeko, ayaka, nzoka babimaka na mobali na ye wana. Ye mpe mwasi ayebaka na ye te, ayebi kaka sœur, basœur na bango ndako ya Nzambe, nde kaka tomemanaka kolakisa bandako, bazoya wana mpe papapapapa. Mbala moko mobali akoma changer comportement. Mobali na mbala moko alobi: "Oyo nalingi yo susu te." Siko problème ndenge kaka ezalaka ye, nalingi su te, mwa incompréhension ekomaki na ndako ya pampapa. Mwana mobali, mwasi wana, mobali wana aki okota libala epai ya mwana, epai ya sœur en Christ wana, akokota epai ya sœur en Christ wana papapapapa. Mwasi se miko monene esimbi te na sœur en Christ yango, baya koyokana, ezoki te, azongisi epa mwasi, epa fille yango, abi: "Olimbisa ngai, tala kaka boye boye boye." Problème eza te. Mwasi mpe, basi mpe nde bayaka kaka na bamawa na bango. So alingi ne kaka, alingi mwana bato, aye kolimbisa mwana mobali wana, bazongi lisusu. Nzoka mwana mobali wana alalaka, abimaka na cousine na ye, parce que cousine yanga bakozala wana, basalaka masolo, babimaka na ye vraiment ko ya leki ya cousine ya mwasi na ye, ndeko ya mwasi na, babimaka na mobali ne lisusu pampapampapa. Makambo mpe kaka ndenge ezofanda nango, makambo ezoyebana papapa. Mwasi na ye kodécouvrir yango, abona ye baproblème. Mwana mwasi ana mpe aye kokende na ye ya cousine na ye na komoke, mais basalaka kaka papapapapa. Na mba moko mwasi alobi: "Ah, mobali nakoni kosambwisa nga boye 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 boye." Incompréhension ka mobali na ye kokende, bayokabwana. Abingaka: "Namoni malamu navandaka, nabokola bana, parce que modèle na yo naomona nde na kosuka te, naboyi nakufa." Mama mobali wana alobi: "Ah bon, yo olobi bongo, tokotala." Bandeko, azomema mwana mwasi na azomema na kosukisa yo ntina suka. Aki kofunda masolo wana tosalaka, aki kofunda na tribunal, abiaka na kofunda ntina préfecture. Alobaki basala bango examen ke mwana wana azali mwana na ye, mais nkombo wana eza ya ye te. Balelisaki lisolo. Tala lisolo yango, lisolo tozalaki biso nyonso na lisolo wana esunga yo na yo na bana na yo. Mwasi lokola azwaki lisolo wana mpo botia équilibre na kati ya ndako te, papa mpe Eza l'équilibre mpo na kati ya ndako na bino. Mais yo sikoyo, papa mobimba, yo mpe bandeko yango mibali, tokende tozonga. Oyo ngai nalingaka bino, nayebi te soki nalobaka koto mpe nazonga. Mais yo sikoyo, ndenge oza wana, okokóma te na niveau bimaka na basemeki, naleka mwasi na ye, olongoli so naleka mwasi, nakomi pa nani, ndeko nani, sœur en Christ, olongo pa sœur babi mobulu moko. Mwana mobali wana, Sikoyo likambo ya ndenge wana, aza mama bana na yo te. Sikoyo soko ozokende nde baprolonge bango likambo yango na tribunal, babina ye mwana, baninga basi babini, soki kaka omeki koboya likambo oyo. Makambo ekebeba, mobali ake ofunda na tribunal makambo nyonso. Bandeko, tozalaki babi nango otanga komisio na te, nko bato mingi bayebi ye. Ngabi te, yango tanga na biso yango wana, likambo wana ete boboyene na mobali, mwasi aboyo, papa vie esuki te. Me bana bana baza bana na yo te, papa. Sikoyo yo soko nde ozokende kofunda wana, omoni te obebisi masolo na biso. Omoni masolo ya Congolais esukaka kaka na nzela, esukaka kaka na nzela, na nzela. Église mpe esika basambelaka kuna, balobi babundaki soki na bawela, soki mwasi kuna ye bango na bapasteur nyonso mpa babengani Yesu na ndaka Nzambe. Mwasi ya pasteur na bango kuna ayaka église te, nzo mpo omonaka église moko désordre esika basambelaka bi papa. Mwasi ya pasteur ayaka église te, nzoka pasteur akozwa mwasi mosusu na nino, nakoma ne kobima na mwasi ne mosusu ya makango. Église moko bulu yeke, église epanzana na Saint Denis wana. Abi ya biso tosambelaka, abi église akovanda te. Ngabi tala, abi ya somo. Sikoyo omoni nde bana bapasteur na bana misusu basala mwa basalaka mwa bayebana yebana. Sikoyo mwana wana azosala nani, story na ye, azofilmer boye, nzoka mama na bango na papa na bango bazotonga pasteur. Sikoyo bango bayebaki te ke mwana azofilmer ne kaka ndenge bana yango balobaka lobakana. Azwi mpe atindeli bana baninga na ye, baninga ne ntango bazwi yango oh, balakisi mpe mama na bango, babi: "Mama, regarde ce qu'il parle." Bakangi bango bazotonga bandimi bango kaka bazotonga pasteur, bamikimeli. Abi yaya, désordre na église wana. Yo ndeko ya mobali, ata problème yango ozali, ata balobi balongoli, babengani yo na église, ata babengani yo na église, eza nango problème te, hein? Siko ndenge yo olingi osala siko wana, okende kofunda lisolo ya nde merci ndenge yo sikoyo olingi yo ndenge olingi sikoyo osala babiloko ya ndenge wana, oyebi nini mpasi nini okosala na mama wana. Sikoyo nde bokomi na niveau neti ya bokomi na niveau neti ya tribunal. Ata bandeko na ngai, okokoma na niveau ya ndenge wana mpo na nini? Mwana mama, papa, zwa nini, longola dossier, bana baza na kati. Ata mwasi aboyi yo, problème yo moto ya liboso boboyi na mwasi, oyede mwasi to na nini? Bandeko na ngai, yo sikoyo olingi obebisa masolo ya mwasi nyonso, okoboka kobebisa mpe lisusu na bana. Osiko éducation nini? Bana yo bakozala wapi? Bandeko, so na ye koloba makambo mosusu, ntango azoexpliquer ngai na likambo na mawa. Nalobi no mawa. Sikoyo tosala ndenge nini? Tokosala ndenge nini? Parce que likambo se ekoyi nde ngai na bino bango abi. Nalobi na yo, makambo yango eza kaka mobulu. Nalobi na bino, makambo wana ekomi mobulu. Makambo tala ndenge wana, alingi koyoka toli te, asambelaka pa ya pasi. Nangi natanga na Kongo mbadi bafrère ezala aza mpe mutu moko kosoko ndenge aza, nazoyoka nga papa ndenge nga nalobi bo retirer yango, baretirer, bakoma eza retirado. Oko kosolola ya nini yango, papa? Nana nga azokosa. Omoni ki mobulu, omoni mibali nde na bisa bino, mibali mosusu kombo kaka mobali. Ntango ozosala mabe, mwasi bato aza kobomba, ntango aye kobimisa, sikoyo yo olingi obimisa mabe, obimisa mwana moto mabe te, sibi conséquence wana nyonso, Mwana mwasi bato kopesa ye foti te, oto nini te, nini te, Opesa ye posi, non, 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 hein? Kopesa ye foti te, parce que tala niveau yo komi. Babi basi nyonso église na bango, ata oza na yo bongo, ya kaka kozwa yangalala kuna, moyen te, oyokaka kese na kese kuna, bulu yeke na bulu yeke. Tala ti ndenge omemi lisolo, bamasolo na biso nyonso tobetaka ekóma nango kaka kobeba. Masolo nyonso ya biso bacongolais esukaka kaka mabe. Likambo bongo mwasi asala, yo mobali okende kofunda, omoni teke eza ta na impact te, oza na impact te, ndeko ya mobali. Bana baza na kati, kanisa ata bana. So moto alingi na ye te, eloko mosusu mpe te. Nana ngai yebisaki bino mibale bokokoa bakoko, eh? Nana ngai yebisaki yo eh, bokokoma bakoko. Yolanda, nanga oyebisaki yo ke bokokoma bakoko, eloko te. Mama, eloko mosusu soki esimi omoi na momo nde biso tozokende, eza ezwi te, etiki, eh? Eloko mosusu koforce na yo te. Soki moto asa boyi na comportement ezosimba te na bana 5 wana, yo olingi obebisa makambo, akokende wapi, kosuka wapi? Ata ndeko mobali, botalaka mpe makambo mosusu ko, Boza mpe na mabe ebele. Soki loye mpe basala, bazobwaka bino babiloko, baza na foti te. Tala niveau vraiment, botala kaka niveau oyo mwana mwasi, mwana mobali wana akomi papa, parce que makambo wana ntango bazoexpliquer ngai, bazanga ndoki te. Ye monaki aza saka kwanga mpo abanda asalaki mpuka, abanda kokanga batolola, bansesa, bantinga, banini, nini, bakwanga nyonso, modele nyonso. Aza bongo te, ye azaki mpuka te, akoki kozala moto apartage ndenge wana te. Il faut subir conséquence na yo. Eloko mosusu, soki omoni ekomi na niveau na seki, tala nano yo mpe papa, hein? Nakolakisa, okolakisa yo, olakisa na sansi nini? O ngamu namemaki ye tia o bongo. Yo mobali ya liboso mema mwasi na poto, ezalaka nango, eh? Yo mobali ya liboso mema mwasi na poto te, etangamaki aleka nzela wana, eza nango makambo. Tchatcho kotikala tchatcho, ezalaki destiné, eza hasard te. Mobali ya liboso amema mwasi na poto, ezalaka yo te. Boni bamema kutu na baleka mobasi, bamema mekufa, ezalaka nango. Oh, sentiment moto ntango omemaki yango mpona infériorité, parce que oyebaki intérêt eyalaki te. Sikoyo lokola intérêt esili, yango ningo bana koloba nono, sibi conséquence na yo. Makambo nyonso kitoko te ndenge wana, hein? Okende kobeta lisolo ya ndenge wana, bamasolo nyonso abi yaya alobi masolo ebele, yaya betanga muna tindi, hein? Okende kobimaka na basemeki na yo, tala, tala niveau ndenge okomeli, hein? Soki olingi na yo mwasi yango te, olingi mwasi alingi yo te, mokili ekufi te. Okende kofunde, olobi te mwana na tosalaki, toaki mwana, tolelisaki lisolo. Tala niveau, bandeko na ngai. Na soki kaka ochange te, mercredi okuna ngai na kotanga nkombo na yo, nalaki yo koyina nga te, koloba ya docteur na regete. Nalobi nozomona ngo, ozoyoka nga. Soki okoretirer dossier wana te, ngai na kotanga nkombo na yo, na kotanga de église, makambo nyonso bozosala. Nalobi kaka wana, soki oretirer dossier wana te, mwana mama oyina nga. Soki kaka oretirer yango te, nalobi na yo okoregretter yango. Nakotanga nkombo no mercredi oyo ekoya eya, parce que mpona ni biloko ya ndenge wana o ozwaki mwasi yango notage oyo to ndenge nini? Eza nango makambo ezalaka ndio, parce que basalaka bongo, parce que tondeka tosalaka masolo wana mpona équilibre ezala, papa. Mais sikoyo yo lokola sikoyo boboyani, eloko nini yango okoma ti na niveau yango nini boye? Omoni kotula ndenge ezosala, esali mobali mpe mibali mpe batula, kotuli, parce que soki otulaki te, olinga okóma na niveau wana te. Otuli o eloko, soki ezosimba nango te, ezosimba te. Olingi sikoyo basala ndenge nini? Babongola mai vino to ndenge nini? Papa, ngai nalaki yo, ozolanda ngai, soki okoretirer dossier wana te, ndeko na ngai, na kotanga mercredi, na kotanga na makambo misu na bokoloba eza scandale. Makambo osala ebele ebele, abi yaya désordre. Bosuki na mwasi yango Kongola ya Braza kuna, bosuki ne ndenge nini? Yo moni Bakongola ya Braza balingaka biso liboso, basi na bango, biso na basi na bango esimbaka. Omoni balelileli yo bambongo, tala ndenge babenganaki yo, ozongeli kaka mama na bana na yo. Oyoka mpe kaka te, mobulu lisu, mwasi bato kaka asupportaka yo. Moni aza banki, oh. Lokola alingaki, amemi ngambo, amemi ngambo te. Eloko niongo baswanaka te, eloko badiskutaka. Obiki mobali soki akomi na niveau na bandeko, mobali akomi ndoki wana, azobisa ya solo, bandeko, parce que mobali oyo vraiment se respectaka, akobima ne mpe na ndako, atike akóma na niveau ti amemo ti na tribunal, abanda koloba makambo nyonso oyo bosalaka. Bandeko na nga, bandeko basi, abomi, ozotala. Soki omoni mobali amemi yo kaka to na tribunal, mpo makambo wana mingi ezalaka mpe mibali te, ezalaka mingi baya bamama, bolimbisaka. Mais soki omoni mobali amemi yango, mobali wana akeba. Wana nazo biso mobali wana aza mingi ezalaka vraiment bamama moto bakamona bakanda, mais ya mingi te. Bamama mona mpe akoloba ne, mais mais bokóma ntina tribunal mpe bapesi mpe bamakambo, ozwani bavocat, ekomi ya kobanga. Nabangi likambo yango makasi, vraiment nabangi yango vraiment, parce que bana baza na kati. Yo olingi osala likambo ya boye, e sikoyo mama na soki sikoyo osali bongo, babotoli eloko wana, akosuka ndenge nini? Bandeko, bolobelanga ata wana mponi kokóma ntina motema mabe, kolinga kaka osouffrir moninga. So boboyani te, pesa moninga chance mpe yo moke na chance na yo. Nini yo olingi ye ozala na bone, moninga mosu asouffrir, ezalaka te, parce que bongo bana na bakobokama pa ya nani? Mampapa ata yo moko papa na ngai, Oh. Nayebi te soki bino, nayebi te soki bato bowutaka bakote kuna bosaka soki mitu ndenge nini. Oh! Ata yo moko, eza kutu lisolo bayebi so te, papa bana no baza na kati, okende kokende ntina makambo ya tribunal mpo kaka mwasi aboyi yo, olingi obimisa sekeke bana nyonso boya bana na ngai, so bolingi bosala baexamen. Mais omoni ndenge oyo olobi bo, mais obomi lisolo ya bato nyonso ti makambo mosusu soki ekoma reverse bo, ezaka biso moko ti. Tala, tala Congolais ndenge makambo esaka yango wana. Bandeko, lisolo na elaki bino, tala makambo bozoba. Bamama, bozala mayele. Mama, nateyaka bino mikolo nyonso, soki nazongeli bino lelo so, mama, zala mayele, zala mayele. Komema ye na nini te? Oyebi ke mwana mwasi wana azalaki mayele. Bandeko, aye omoni kaka gena ndenge ezalaka. Mama akoma makambo ebele. Oyebi mobali, makambo nyonso basalaka komaka abi nga nalingaka yo te, omoni yo ndenge ozaka bo, nazobotisa botiso kaka mokolo na kokende nakolaka yo te. Ndumba moko fomomi mwasi abimiseli nga agenda. Tala mama na bosa, tala agenda monene. Ngabi oyo moto abi yaya yango oyo, tala nyonso ndenge afinga ngabi ozalaki fomomi bondi, okomisi mwasi yango bana 5. Ngabi abotika ebongo. Moni eloko mosusu, place akendaki, azwaki mwa vertige. Vertige na sikoyo ekomisaki bilobe, mais sikoyo ozongaki lisusu ndenge nini? Eza mawa, Bamibali oyo bawuta bakote soki wana nakotanga te, bozalaka mwa lokwa mayele moke ya bino, hein? Bolingi barevanche moko ya solo ya buzoba, hein? Mama na bana na yo o misuku tomona ate akende kana tikele ndako na bana, babokola. Mais yo sikoyo olingi osongise na zero, mpo na nini? Ah, bino bato bauta bakote wana bozalaka mitema moko, ata bazosala na bino mosala, ifo ozala motema, ozala mayele na ekole. Bato wana bozalaka lokola mwa jalousie, mwa rate na bamutu. Ndeko na mwasi na yo, bana na ye, Wana ezosala sikoyo zuwa. Omoni ndenge bore etiki yo, bore yango ofungaki yango vile, lelo ekomi so vertige. Bongo soki asuni mwa mutu moko abongi, asali masolo, abore yango, avandi, okotela misu. Bino bokanisa ntango mabe ezalaka sikoyo, ntango bakozongisela mabe yango, obimisi mwana bato mabe. Kopesa mwana mwasi bato foti te. Akangi yo combien de fois na leki na cousine na ye, mwana mama leki na ye na ndako wana kaka? Ata bino moko abi papa, tala livre yango, abi tanga nkombo na ngai, tanga nkombo ngai. Abi te, ngai natangaka nkombo te, ngai natangaka nkombo te. So na mi natanga nkombo, mboka ekufa. Yango wana bandeko, naza na ngai na mingi oloba te lelo, naza mpe bien te na lisolo yango. Tala kaka bino moko, bozwa soki bokosala yango ndenge nini, parce que conseil ngai na kopia kaka bandeko, eloko soki esimbi te, totikaka na biso. Okoki konyokola te. Soki mwasi oboyi, mwasi olingaki mwasi wana souffrir mpo na nini? Ko bandeko, surtout bajeune, ezalaka bana mibali, nakoprouver ye, akomona nani? Yo Nzambe? Oh, contrat kuta ndako soki esili, babino bimi, soki mpe boyokani te, bongo ya libala, ye boyokanaki nde bokokoma kikoko. Boni mpe boye ko bana mibala yango mpe boye. Soki olandi ka bana mibali oyaka mo mari incapable, mibali mama, soki omoni ka mobali apiako mbongo, akomaka na papier to akomaka na agenda, mama keba, akosanjela moko mosusu. Namela na nga nafundi na nga motu na tribunal te. Yango wana bandeko, tala kaka likambo lisolo na eleki bino kaka mpo na buta lelo. Tala kaka mibali mosusu omonaka alati pantalon, mais na kati aza na jupe na string. Tala likambo ya moke, okende komema ti soki ndenge nini mpo obebisa banini na yo. Tala eloko nango so baboyi. Mama, na vie nde totambo, omemaka nyonso, négatif na positif, ekoki kosimba mpe ekoki kosimba te. Zala kaka na équilibre na ndaka. Nzambe mpe babengani yo, okoyemba ndenge na oyebaka kitoko wana, nzoko oyemba yaki ndumba. Mama pasteur bango kuta ayaka nde ndaka Nzambe ye moko. Mona mama pasteur akima ndaka Nzambe, mobali azwani kaka mondimi moko kuna, koma nde koliani kuna. Hey, bandaka Nzambe oyo bulu yeke babi église wana komona yango tsobotsotso. Tala kombo bapi yango tsobotsotso, seke eloko nini ekobima kuna. Église epanzani, pasteur batindikaki, akwei nini, abukani liboko. Ntango bazokono kabula bitumba, abengani siko bango mibale bakende na sens wana. Bandeko, yango kana yelaki bino lisolo yango na pokwa lelo mpo tokabona bino. Bandeko basi, bozala mayele, botala mpe mibali misusu oyo bokoki kolinga, botala mpe mobali. Soki omoni kaka mobali alinga bana komemo na banini, mama, baboyaka na bango mpe. Soki ozomona kaka comportement eza, oza mowumbu na ye te, oza mowumbu nete mwana mama oyo nazoteya bino lelo. Nateyaka bino, bozalaka lokola soki bakoso mwana na 2000 obungami. Yo siko nani kusi na ye wana ake ozwa 17 000 soki combien, apesi mobala bala ye. Mama, batie bango, bapesi ye nini, basali bango rappel ke babi mbongo odefaki, ifo ya kozongisa. Mobali mpe bulu yeke, ozosambela ka na église wana, mobali aventurier. Bamabala ekomi kapesa mbongo na ya kobala yo. Tala yango mama, il faut ozala na fierté na yo. So omona eloko esima te, mama, vanda, etika bwakele bilamba na ntongo wana. Ntango bana bakende na classe, na bakaliso na basenge panzana wana, vraiment. Lisolo yango wana eyelaki bino na pokwa lelo yango wana. Bandeko, tosaka mwana makambo mosusu mpe, ata likambo mosusu eza ya mpasi, bandeko, toyebaka kopese. Eza te likambo nyonso tobimisaka, okende kolobaka eya masolo ya kati. Soki yo okende koloba kuna na leta, omoni teke leta bandu azoswa makambo nyonso abia nzoka basalaka boye. Makambo ezokoma biso dire mpo na nini? Biso moko kaka. Tala mwana mobali akono kofunda mwasi na bino, babi bapusi bakosamba na février awa. Nayebisi yo kaka avant tokóma mercredi, benganga zo retirado, retirango, gende oretira, tika biloko ya pambala pambala wana. Yo moto ya liboso ofuteli mobali mwasi tike ti oyene bomba oyo basomba kutu bamapangwa nasi. Yo soki osombeleka lupango, okate katikati kubulu baba, otiema yamaki yamako, olinga kokata ye boni mpe boye amemi ngambu. Oh. Yango wana bandeko na nanga, naza te, nayaki kaka mpo na lelo nayebisa bino lisolo wana. Ta ndeko wana ndenge asalaki mwasi, basalaki masolo bango na mwana. Ntango ayaki na ye na Ngola, mwasi wango azalaki na zemi. Tala kaka masolo kaka nde tosalaka ya bamakambo na biso wana. Mama, siko ntango makambo eza kosimba te, baboyene na mobali. Mama, mobali akei ti na nini, na abimisi nyonso, alobi na bango: soki otie te, tosala baexamen. Abi kombo na ezalaka yanga te boye. Makambo abimisi ebele, yo azokosa bino, aza na mobali kutu na ndako, mobali aza femme seule te, mobali azalaka na ndako, azozala kuna. Tala nyonso yango wana eza kaka mawa na communauté congolaise na biso. Bandeko, kimia Nzambe kaka ezala bino. Ngai napesi kaka conseil, bandeko, eloko mosusu soki esimbi te, batikaka na bango. Soki omoni mpe eloko ozosimba te, otiki na yo. Mobali ya liboso taboya yo na vie eza ye. So mobali mpe akoloba neke nalingi te, ça va, batikeli yo. Bongo mibali basomelaka basi bamapango, atiki na bana, atikeli ye na bana, botikala. Yo okokosala yango te, tata wana. Koya koniokola sikoyo bana wana. Papa na nga, nalobi no, soki okolongola kombo, okolongola dossier wana na tribunal te, nakotanga kombo no mercredi. Nasi ekiri na bino ya kopolokopo ya buzoba, bakotuna ngai baba docteur mpo nosali boko yaya, nakotanga kombo na yo na buzoba. Eglise na bino wana deja nini, bokoma ba tondolo tondolo, eglise moyebanaka te. Pasteur azoyebana te, pasteur azobima na bandimi, bandimi bazobima na maa pasteur. Tala maa pasteur azwi mpe mwa yanga alalaka na eglise wa. Tala bulu yeke na bino, kotanga eglise wana, kotanga na bino omoni ndeka balongoli na eglise. Kolinga te natanga nyonso wana, kolinga te, parce que na ye toyebani, kolinga te yango na bino. Ka keba, retirado, kende koretire dossier wana, obenga nga na ndenge akusu, tosila. Tika mama mosabata avanda kani, amemi ngambo oboniko konyokola ndeko ya moti, bana 5, akokende wapi? Ata bandeko ya mibali bokota tali, akokende wapi? Yo moto liboso baboyo na mokili bo, oh. Okolinga ntina leki noko mobima tibo na bazei bolongolaki na kusine nyonso wana, baloba kaka abimiseli nga agenda. Tala buzoba, okoma makambo osalaki yango mpo oyebaki un jour akomona yango. Aboni boye ko bulu yeka pambala pambala wana. Bozaka mpe motu, ozaka mpe mwa motu, esala bino bato bouta kote na boka lokwa mwa rate na mwa motu. Oh, tozaka mwa maye eloko ya ndenge wana, makambo nde okende koloba yango ti epai ya avocat na sansi noko oloba tia epai mondele ye oteki baninga mosusu batikali nsima te. Bandeko, mpo na lelo nga nasuki wana, namoni oyo nakobakisa te, nakoloba te. Ndeko, tozala kaka mayele. Eloko nyonso eza eloko ya koloba te. Eloko mosusu il faut oza mpe na maîtrise. Soki oza na maîtrise, makambo mpe ekozala malamu. Soki mpe maîtrise eza te, mobulu nyonso ekoti na yo, ekoteli obulu yeki. Mpo na lelo, bandeko, vraiment nayaki kaka na lisolo wana mpo na ya koyebisa bino ya ndeko na biso ya mobali. Mais ndeko na biso na mobali, sala tolongola yango, eza na ntina te. Papa, kanda eza mopaya. Lelo kanda ekosila, mais oya osobebisi dossier. Tala kaka, solola bien. Nga naleki mpo nayebi soki solola bien nga mpo na solution mpe bien yango wana. Mpo na lelo, bandeko, nasuki wana. Napesi bandeko nyonso mbote. Lisolo yango, si boyoki bino nyonso ndenge eleki wana tututu. Napesi bandeko nyonso mbote, oyo mpe balingaka na nga, oyo mpe balingaka nga te, napesi bino nyonso mbote. Napesi petit frère na nga Pasha Kumbaru mbote mingi. Napesi mbote epai ya Wivine Moleka, mbote mingi. Napesi joyeux anniversaire epai Nati Lokole, ami d'enfance, mwana mama olongwa mpo te kotala ngai. Joyeux anniversaire, mokako swa umela papa. Nayebi nga moko, yo moko ebika nde moto ya basurprise. Zala calme. Napesi yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya Bibishi Nzonga, haute couture, bon séjour na Paris awa. Mbongo eloko pa mwana mwana moke me makambo minene. Napesi Magi Likwa mbote mingi. Napesi mobali na ye ya motema Maurice, napesi Maurice motema ya Magi Lokwa mbote mingi. Napesi mbote epai ya Maurice Kiala, motema ya Bibi, motema ya Magi Likwa. Bozala malamu. Mwana mwasi na mbamba na mbamba balie loso na ndonge. Napesi mbote mingi. Napesi mbote epai ya, oh lolo, la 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 la, aorate. Napesi mbote epai ya, oui, napesi mbote epai ya, nabosani, napesi mbote epai ya Bengo, Mika Bengo. Napesi mbote mingi. Napesi mbote epai ya Mika, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Didier Lacoste, mbote mingi. Napesi mbote epai ya Igo Bos Mwako, motema ya Clarisse Masidi, libala bosembo. Mama, nayebi te moto akokosa bango vraiment na modèle wana. Igo Bos akomaka 18, akoti na moto achangeaka ko. Clarisse ayaki libala na yo, bowumela mo nde bayokanaka. Clarisse, toli napesaka yango ekokisami ti bakobalo na Kinshasa, epesami na motu nyonso te. Tala lelo nde Igo Bos, eloko nyonso so bazosala, apromet to jeep wana ezoya makasi kaka na code. Omoni ndenge ezalaka, patience eboteli moto akolobela mabe aza te, parce que ezalaki libala na yo. Nzambe apambola bino vraiment na libala yango, ezala seko na seko, bomona bakoko. Napesi bino mbote mingi, napesi Timba Timba Arme Yapo donc mbote mingi. Nazozela kaka kamera na bolobaki yo na lipasa, bozotindela bino mibale, boteki lupango na bino déjà. Bino mosusu napesi toli, boboyana te, boboyani kaka, bosalaki coupe décalé ya lupango oyo ya Châtelet. Bopesanga mpe mwa ndambo na nga, nabwakela bino mokako swa. Napesi Mbunza mbote mingi. Napesi baoyo ya ngai nyonso, napesi bino mpe mbote. Napesi mbote epai ya na se ya mbeto toujours Igobose Mwako. Tala souvenir osaleli Clarisse, mobali ya kitoko ya mwindu ya ngolo, ekiri nyonso batela ye, aza complexe na mwindu te. Wumela papa, obala Clarisse Maswidi. Tala nde osombeli jeep, tala ndenge osombisi lupango na nini wana na Bandali wana mibale. Mwana azalaka bongo. Wumela. Napesi mbotele epai vuma na ye opesa Clarisse. Tala ndenge akomi mpe sengo sengo, jeep kaka zwi yango na pete boye, osali neloko te ma. Encore Igobo, soki alaki, apesaka kaka mbala moko. Oya kokalise, baya kokanga Clarisse na nzela mpa baye kotia ye nani, gilette, mpo na kanda ya jeep osombi wana. Napesi bino nyonso, napesi mbote, napesi mbote epai ya Junior Lutete na Londres, napesi mbote mingi. Napesi mbote epai ya Ivete mbote mingi. Napesi mbote epai ya Liliane Sala mbote mingi. Napesi mbote epai ya Mami Dianke Lufankenda Motema Lilisala, bami da France, napesi bango bambote mingi. Napesi mbote na baoyo ya ngai nyonso. Napesi mpo oyo bazwi te, échange nango te, eloko moko mpo elongo ya sika eza te. Napesi Sylvette Mambu Tambwe mbote mingi. Napesi mbote epai ya Isil Sungu mbote mingi. Napesi mbote epai ya Rigen Lusilu mbote mingi. Napesi mbote epai ya champion Niki Osenga, maître ya monene oyo akoboya alongwe na ye mama wana komekana kaka na Paris. Nalobanika zebukelanga monoko wana, yelanga yango, nalamba yango na madesu. Napesi mpe mbote mingi, aza na Kini, aza na baséjour. Napesi Redi Mbemba mbote mingi. Napesi Iso mbote, bon séjour na Paris, mbote mingi. Tokokutana, nayebi ke tokokutana biso. Napesi bino nyonso bambote mingi. Oyo mpe azwi te, échange te, tala kaka napesaka ndambu ndambu. Sikoyo ekomi libanga mbongo, bachangeaka soko pie te pie. Nsimba nazosela kamera nde olobaki wana na kaleba. Oyo mpe balingi bayedenga, tala mutu sazwelinga kamera, etikali babiloko mosusu oyo ya mike mike mpe bokosunga. Igobose, mokonzi ya monene, na osolola, tala jeep osombeli nani, bwakelanga mpe ya ngai. Igobosi, mokonzi ya monene, mama nanga, mobali atonda mbongo, mwinda ngolo, baninga nyonso batela ye, azaka na mwindu na ye naturel. Nazozela mpe aide na bino wana, otindela ngai ya yo. Napesi Junior Makele mpe mbote mingi. Merci vraiment Igo Bosi Mwaku. Nazozela aide na yo. Soki nalobi enveloppe ekoya, talaka si bokomi change biloko boye, bozala mayele, eh? Baya kotobolo bapine na soki kote nini, tokoyeba te. Napie yo mbote mingi. Napesi mbote epai ya grande sœur na ngai na Londres, Anastasie Pomo, mbote mingi. Napesi mobali na ye Evre Kala, Jacki Kalala, mbote mingi. Napesi baoyo ya ngai nyonso mbote, mbote, mbote vraiment. Baoyo mpe bazwi te, échange te, tokomonana na bino mokolo ya 3. Bozala bien na kati ya mabota na bino. Merci.